Guys, my name is Karine. Welcome back to our channel. Bonsoir, bonjour. Na batu nyonso bakolanda chaîne na biso lelo mama Karine ye aza lisusu. Toye kolamba lisusu. Tozo se complete kaka tozo bakisa na ba idée. Mutako kate. Donc, moi on a besoin de motiver mon pe na sa commentaire wana. Oyo yebi. Na pe na zo la sa dino oya nga na yebi. Alors, mama Karine lelo nakula sano biloko nanga o na ekola bana ekola mapondo pona bato ba kutala biso na niveau Congo biso to na kuntu tuta kuna mabukate to somba kuna biso oyi to somba kango boye si ba tuta e uta kuna na Afrique e yak donc yangoyo pondo nanga lelo nakula mbango na chou chou mingi te na katika mwa chou na manda bu yango bo mona chou nanga o na koni ka na machine na ngai boli ba kale na linga bokoko. Mais, chute au bonnet, à poli, pour quand tout est à ta libre, pour les amouquets et pour s'y porter chuter. Donc, Nazan a pondu en gana kotia, litungulu, na kotia, ndembi, na kotia, green pepper, na eza, pabengango, ekoya, na ebe on anglais, green pepper, ekoya na français, la kolobango, poivron, ya, poivron. Donc, nazana aubergine nangai, yangoyo, pe nazana muscad nanga, na touti de abo koko nanga yangoyo, a touta ki deja nana aï nangai. Donc, nazana biloko nanga nyoso, yangoyo, yango na si bongo nango bien, nana ba sardine nanga la kotia na kati, yakacha pondu nanga yangoyo. Si quoi, ma maman, n'a pas sabino avant tout, n'a pas sur ma boko n'a pas de bon messan, n'a pas de messanaka, avant qu'on ait fait ma boko de la soin. N'a pas de bon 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 n'a pas de comme d'habitude, nous avons un vinaigre mukenga, nous avons un savon, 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 na fongoli nzungu isa tu. Mengina pasi ango lisuso. Na sina misa na bongo. Na pasi nzungu nanga kitoko. Na pasi li kifinuku nangai. Donc, omoni. Siko na kitisi nzungu nanga awa. Na chemai. Ako fongola mama ya moto mche. On a reçu pondu na ngai ma ya gwane zo kota. Ok na zu mai na ngai ba mama mai na ngai ngoyo na fongoli recho na ngai na fongola recho na ngai ngoyo na chong pa na haya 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 na fongola na haya penza. To popé sanga moi quelques minutes mais nangé toka nde na kozongela bino e ba mama ma etoki na e kocha pondu na ngai pondu na ngai ngo na fongoli chasse na ngai na ocha pondu. Oh Jesus na che pondu na ngai na opesa pondu na ngai moi tamuke etoka na ko na bongsa biloko na ngai na biloko na ninga bongsa eza matungulu na ngai ai nangai nani kango na machine na mwa chou nanga nde da kozongela bi ba mama merci na zozongela mo karate na cha biloko na kolaksa biloko nina nina tia. Ok ba mama na baki na bino na kwa ko cha biloko na kata pondu pondu nanga ngo sezo toka bo mwende zo toka na tie moto atembe donc na iko nika na zozo matungu nanga na zo nika ngo po liboko eza mukata bino mukwe se nika matungulu e nika matungulu te so ke za kidi boka mwe mwa tu chongo bokoko donc ngayo nazo nika matungulu na ngai
J'espère ma tungu nange nikami yango yo. Donc si ko nazo tiango ni na sebe na ito tia ma tungu nangai ma tungu na nika kita tia siko nazo nika shu nangai mwanda mba shu nangai laksa kibino yango yo nazo banda ku nika ngo. Mama yango yo nasisi ko nika ni nangai shu nangai yango yo. Na siko ni ka shuna nga yango yo na tina pondu na ngai. To na tia kili boso matungu na nga na nikaki, siko na niki shu na tie. Awa na lina nika siko ai yango yo. Okay ba mama. Donc ai na nga yango yo na niki yango. Na sisi da ko nika ai na nga. Siko na ocha ai. Na ocha ai na nga. Donc after ai awa après ai nazo tia bepis tanga nyoso yango awa nazana ndembi nazana poivron nazana aubergine donc nazo tia ngonyo sambala mako etoka nde toko eba nini toko sala siko na fungoli nzungu nanga na bandi ko tia na ko tia nanga ngwa desordre nyoso toke ko sanganyila ka kuna ke ko bundela na nzungu so ba koyoka so pe ba koyoka na teka e bango moko. Donc on a évité par ailleurs qu'après bangou il faut balimba pondu pondu limba bangou. Donc on a zotia bepis nangai, on a zotia bepis nangai, na kanginzungu nangai. Donc awa, tokuta na pondu, bope sangata moi 30 minutes na kozonga. Donc bwana kolaksano ndenge bilo na koleba bongo ndenge na kocha mafuta na kolaksano makamuna nga nyoso donc na tiki na bilo ko elemba na ochana mafuta sikote. Bisou ndu na ngezo toka kitoko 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 pozo na nga elengi donc ba mama na lisa ki mama bakonda ba ngoyo etoki ko mone esto toka kitoko lokwana na ba bakoni hein donc ala zona bakara resho donc siko awa na ina tia bokoko lokwana na tutaki. Bokoko lomana tutaki yango eza muscade na mwa kibe oyo nde biloko nalingi natia me kibe nanga na prefere na natia ntango moke na bokoko yango nasangisi kibe na bokoko nanga ya tangawizi ya nini ya muscade yango nasopi na biloko natia na pondu yango wana bomoni. Merci. Paki na pesio mbote, paki na pesio mbote na Emily, madame. Emily mbote na yo. Semeki na lelo fort vanda na okula nda bango te ba poussière. OK. Na bwaki yango nyoso mai bomoni na susu pona na lingina ngango te. Na sopi yango. Siko a na lingina tia. Jesus Christ. Yango na tie na ngina baksa siko o ya huile ya huile na obwaka huile te oy my god na tie ya yeah. I'm finished na kotika ngona ocha pona nga lutu te na okocha lutu nga na kati te donc ba mama ifo la bela lutu libaya ezalaka bien donc na tiki ngo mweke na che pona lutu na kati te
na tiki yango vraiment zo atana ngo etoka na kozonga vraiment na watongo na zozonga penda seke ebeli na ikola sa penda ke ebeli to lingi to lia nde na kuya na tiki pondu vraiment na tiki yango na tiki yango ebunda na moto bitumba na moto bo bunda na waza makasa beta muninga ba mama ba mama ba mama ba mama ba papa ba mama e pondu na biso ebeli na lobi pondu ebeli donc pondu ebeli yango yo na ezuita bomoi pondu nanga bozui yango eh mama e balamba kaka on sait jamais tala pondu nangai yokande bukani za komba e kamio njo bwao hey pondu nanga oyo Elia mana Thompson. Bero pa na Thompson mena laksi ndi na sali ngote bomona ndi na sali de Thompson chuana. Mbisi juralo yango na kandi na sali pe Thompson nanga. Na kalingi yango tokolia ngona loso. Batumsu balinga la bango loso tena tingayo yo madame fufu. Na sisi na pesa batumbo tembo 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 na bande ko nyoso bakukota na chenu batala mama tete batoko. Na pesi yombote mama tete abone atongo na chaîne oyo. Hey mama tete. Na pesi yombote batoko wetu, na pesi yombote. Na pesi mon mari Djerba wetu mbote. Je t'aime beaucoup chérie. Na pesi Anaïs mbote, Anaïs lomanga, lomanga wetu na pesi yombote. Mama nyo, mama nyo na pesi yombote, mama nyo na nga je t'aime beaucoup ma mama chérie. Na pesi papa Jacques mbote. Na pesi Jérémy Mbote, Jérémy Kabongo, Mbote na yo, na pesi Glody cameraman. Ha, ya somo somo boku kete mwano. A somo na sima kamera. Ah Glody wumela. Yo na Jérémy boza somo na pesi bino Mbote. Melody. Melody na pesi yo Mbote, lo baki Mbote. Hey, mama, mama, lingala pe ba ta bien te na pesi yo Mbote yo Melody yo. Na pesi yo Mbote. Kuna na bafalo. Na pesi mbote. Na pesi Hermine mbote. Mama bana e mote mamunene ya Hermine. Na nga na pesi mbote. Mama bata melo. Na pesi mbote. Merdi na pesi mbote lelo. Na sali peda. Dengo linga kaka. Na pesi mbote merdi. Ngalula. Na pesi pe. Tatina mbote. Tatamos no mamu ngalula. Mamu na pesi mbote. Na pesi mbote paki na pesa kio deja mbote na mwasi na yo Emily na pesi bino mbote donc ba mbote vraiment belé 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 bilong na pesi belé bandeko yo loso na biso pe ezana moto deja bozoka twin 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 loso zo la sa deja ke bolanga bolianga bolianga leti na pesi mbote na Minnesota na pesi mbote mtaliboma na nga fofol. Na pesi mbote ma fofol ngalo soto kutani joto na njote ko inda mabe donc to ko kete sala to kitara se to to swimming eh to swimming e biso nayo njoto na njoto leti mbote no ya mwana na pesi batunyo so babone na biso masara yo ko so ba pesi mbote ndo yanduka hey yo na pesi mbote na pere papa na ngamoko la pesi mbote papa majanga la pesi mbote na pesi Grace mbote na yo. Na pesi batu yoso mbote o bakulanda biso. Antuga bo sabone. Na linga ka boe bo sabone. Hey, Jérémy, yobo kone Esther Sylvie, Maria. Sylvie, Sylvie. Ma femme. Na lobi ma femme. Bo me mbote ninga rigere. Te Sylvie za ma femme. Na pesi mbote na mwana na ngai gradi. Na leki ya gradi mati na pesi mbote. Eritie, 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 eritie moyo lol. Ndoya ya ya na pesi mbote mwana paki na pesi mbote ndoi na kana ndoi nde bomoni nga ya Karin Karini na pesi mbote inginda Karini inginda na pesi mbote ipangu na inginda mandoi na pesi mbote Jela ndoi na nga ngayo Jela ndoi na nga na pesi mbote Jela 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 na pesi mbote vraiment nzamba pambula bino na lingi bino mingi soki Yesu azongi te toko kutana. Ok ba mama na yesa ki bino ke na oyo chabu me ok ba mama na yesa ki bino ke na oyo chabu